na goza la go a pie mokolo wana e mokolo wana ya me na goza la wa pie papa yo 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 Tala ngonga ya mboyo Bongo la mote mana yo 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 Na yo kaki mingi Mongongo na zambe Yo kaki mingi yoko Malo bana yesu Tosa go tosa zambe Ngala bo iku tosa Tosa lilo baza Ngala bo iku tosa Nima kondi miyoko Ngala bo iku nima Nima kondima e, ngala boi kondima Paposa na zote kabola ginga kona yesu Bisanga mokile zipa kielo gina ya wetambe Mokolo wana, mokolo wana Mokolo wana ya ime na kuzala wapie Bisanga mokile zipa kielo gina ya wetambe Bisanga mokile Neli ngoma la kaye Talangonga yo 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 Shalom, shalom, peuple de Dieu. Aux émissions à Bino, y a biso les cris d'un coq au bomisana kolanda. Émission les cris d'un coq ezo kambama et pande konabino zizi mulumbu. Bien aimé dans le Seigneur, yo mutozo landanga yo zoami na ndaku, zoami na bureau, zoami na mbeto hôpital. Yebi sabande konayo bazali banda émission les cris d'un coq et bandi. Na pesi biso mbote na kombo na Yesu Christu de Nazareth. Yo mutomesana kolanda émission les cris d'un coq. Émission ezo meme la biso délivrance totale na kata ba vie na biso émission zo sala ke to yeba souksa maladi na nga e uta wapi souksa passe na nga e uta wapi émission le cri des cons qui yango e bandi émission le cri d'un con ke zo kamba men église en sidi l'éternel e zo mina veni panzi numéro 33 tozana re manzenge le direction à Kimwenza tozana commune ya makala bien aimé de le seigneur soyez les bienvenus yo mutozo landangai soke en église en sidi l'éternel okozala des cités. Zamba prophète David Gen, a cause zangate kokota makambo a vina yo. Zamba prophète David Gen, a cause zangate kopeso solution. Bisika yo zwaka solution te. Bien aimé, leli mingi. Otamboli mingi. Bakosi yo mingi. O depase bambongo mingi na bopital. Mais yo zo zwa guérison te. O koti même koutu banda kwanganga. Mais otikali kobika te bien aimé. Na yeko la kisayon zela oyo. E komeme lo vie éternelle. Na yeko la kison zela oyo. E kopesa lo kona kata vina yo pena kata libota na yo yango emiso le cri d'un coq ezo memela batu ko kangolama ezo memela batu solution pe sengo bien aimé yo mtozo vana ndako zo raté yaka na église incidi l'éternel okoza la décité église incidi l'éternel to sambela kama kona mardi prière bandaka de 16h30 à 19h30 mokona vendredi prière bandaka de 16h30 à 19h30 dimanche to sambela ka de 8h30 à 12h30 topanzani bien aimé dans le Seigneur yaka bien aimé ovandi mingi na ndaku tana nozaka na distraction mokili yo lingaka ba pesa invitation à fête olika muninga invité yo toke ko consulter maman moko boy a sokola biso poto to ba sansa mabala bien aimé yeba ke nyoso koleka na mais le bana nzambe ekotika na koleka na tata mukolo moko nazo bengi so yaka nzamba za na posa na yo o sanze vina yo o pesa bomo ina yo e pa na ye et bon on zamba Israël a cause en atte concerne makambo aminene na ningina ngamba rezi baba la sere biso témoignage témoignage o toli ngatola na bien aimé o landa déjà mwana o yangola o mona ka santé na de lenge nini azalaka mais le kola kutana nzamba prophète David Gen nzamba prophète abonde la pona ye nzamba zangate kokangola ye yango mona zongi susu mwana o tala santé na ye ndenge azo demeurer ndenga komi munene banda nzamba biki sa ye makam ni nzamba sa na kata vina ye to la nana un témoignage yes sa bonna be man ma beta ga le se de pai to pe da vi ke le pe na mia vi da vi en caso de cuenta vi de pai agora era to si si me de vi ma ta Seigneur, bête la Yesu Christu
mutu ya Nazareth ya maboko. Tala makambuni makambunza maprofete David azo sala. Nakata bo mo ya batu bien eme. Boyoki mwano azolo baka na portige. Alobi banda nakuta nanza maprofete David gen. Depi asambe la po nangai. Lobi kekota totalima nakata nzoto nangai. Nabela kalisu sute. Bien eme dans le Seigneur. Ebo makambuza maprofete David azo sala bien eme. Ebo makamba bo mwoyeto bamba ngo ezate. Tala mwano sante malamu. Bo lobi ko bato babika neni bazonga kate. Yango moni to zongi si mwana oyo. Bo mwana ke abike salinini. Avandi neglize. Atikali sije. Ya temwanyaja nzamba prophète David. Ebo makamba nzamba prophète azo sala. Mwoyeto bamba ngo ezate. Yopo ebinde kona yo. Atungi sama tangu mulai na maladi. Atungi sama tangu mulai na ba difficulté moko songolo. Oh yo yebi. Betele li solo. Loba ke eh. Nzamba prophète David. Azo sala makamba minene. Biso peto kende topa katambang bien aimé dans le Seigneur lingaba pesa yo invitation nabi ke nanzela invitation batwa kuta na Yesu nanzela invitation ebele ba vina bango e sansa yaka yope vina yo e sansé nzamba prophète akota pe makambo vina yo le lenga kota ki makambo mwana oyo ezalai ke prévu mwana akufa mais le kola kuta na nzamba dia ya prophète David gen le shekina de l'éternel akati mbomo imorajwa na liwa alongolia na liste abato liwa apesie bomoi lokwa msoto lobaka Yesu azana bomoi apesi mwana bomoi ah ebongo bomoi ya Yesu etali sami na bomoi ya mwana oyo moyenga na bomba ngwe zate ezane sengo makasi bien aimé makamdamba zo sala elekelaka mokili elekelaka batu na lingina ngambo rezi baba na selebi so témoignage témoignage to linga to landa bien aimé bomona ka mwana oyo lolenge nini papa bondela po na ye to ali boso bomona ka témoignage kana be mention nyoso po awuta kana liwa mwana akufa kana ye mais alobite ngape makamza ma prophète asalinga mwana bomba ngwe zate lokola tirelo banda biki sanga nazaka na bomoi nazanjo to makasi na kete ke malaje ko sanga nazo ngano hôpital tika ngapena le kalisusu na pesa nzamba prophète merci yango mwana nazo senga témoignage botala makamnini ndenga nini nzamba zo batela mwana oyo santé na eti leza malamu tola na témoignage bien lina mande ko mona mona babiloko bat bola ndanga bat bakufa bola ndanga na mona ngo souté ko bela bele sili na komi vraiment bien c'est quoi lo bana nzamba prophète nini bien concerne en pesa bango baia komona bikamwa nzamba zo sana kata ainsi dit l'éternel nga na kufaki mais na nzima ki na tona ola mukakutu ba oyebi sanga e kamusa po deja na kufaki mais nzamba David gen na seku singa baba nga te baia na ba problème na bango ata bakani baia nzamba gen ana bo monsel na bango merci Seigneur, betela Yesu ata milolo. Milolo na yo. Eko sala ke gloire anzambe tombwama. Nanda kubisiko zola nanga betela Yesu milolo. Poma kamzamba zo sala. Ezo leke la mayela batu. Bien aimé. Mwano alobinin. Na yeko tombo la mune nanzamba prophète David gen. Abiki sanga na liwa. Soki nzambo yote. Nenga si na kufa nangai. Bien aimé. Bomoni ke. Eza ma kiona te. Eza pe montage te. Alobi te. Nzamba prophète. Fait a selinga minene azobatela ngai na moni na nga konter te moni pe fartirite o ba ko pesa ngai futa o ta de mbongo ponga na batelu yo bien aimé yango le bité na sanga ne loko pesa nzambe te sikana leka na témoigné moné na nzambe bien aimé dans le Seigneur yo muto lalaka o lota ka bandoto bazo landa yo ozana kati ya zamba o lota ka bandoto bazo leso biloko yo zana ville mais chaque jour yo lota ka village na bino olota akaba kango na sanzete olota akaba peso musala osala kana butu mena moibo sola mke oza mutapasi luka nzambe akata bandoto wana ya mabe peut-être olamuki na tongo oye bali soute ndoto ninga na lotaki bien aimé dans le Seigneur nazote li son nzamba prophète David gen azaka teke nzambo azobiki sana malade azape nzambo yo azala sozo lota mabe azawa na pona kukata bandoto wana peut-être bakanga yo bakomi sayo ta
ba ba komi sa yo ngombe polo mba ke ko boma yo me yaka panza ma prophète David gen so mona zo tika yo ndenge wana alingi to kufa mbangu mbangu alingi te bando kibali ya yo yaka neglise en sidi l'éternel ezo mina veni panz numéro 33 tozana are manzengele tozana direction ya kimwenza tozana commune ya makala bien aimé ceux qui ont yé okozala décité zamba prophète David gen akokota makambo vina yo obili bota na biso to yoka na kate mes entente koto na libota bana tata moko mama moko boyoka na te bolinga na te diable azo linga kotsa likamoko nani ya kufa la libota na bino yango mona tindele bino nanu e compréhension boyoka na te po bofongo la porte bien aimé tala banda ne bandi bokufi mbala combien tala banda ne bandi bozwaka ba sangwa mabe bien aimé dans le seigneur na tel sonza ma prophète David allez panier circule encore tant un miracle et le kina nouté bien aimé nzamboyo oye yebie azala ki lobby azal lelo azali bela na libela atikala ko changete yakanza ma prophète David akota makambo vina yo bien aimé oyoka ba sanga batu na bible bien aimé soki ana lelaka na moment opé ana pas zali azol lela bien aimé dans le seigneur soki tabita akufaka bien aimé eloko seku sakaye eza kitoko na yete misala malamu oya bande sala yango esereke nzamba kanisela ye azongise na bomoi ebongo po ani yote oso komino na suka olobinga nne na za na suki na omona tena okende wapi na tambo libalienga ba mbongo hôpital ba wapi misela ngo ordonnance chaque jour nzamba sala nde bozana boze prêtre ba changer mino de hôpital mususu batini ba pese mino transfert boke en hôpital mususu bien aimé ngana e kota liso le véritable munganga Jésus Christ mutu ya Nazareth oso ka koti makambu na yo akati kolela Oso ka koti makambu na yo akati malade yaka l'église si dit l'éternel nzama prophète David akozanga te kokota makambu vina yo na ningina ngamba akasi baba lancere biso témoignage témoignage otoninga tolanda bien aimé okomona musel na nzambe azobondela pona mwana mwana o mama na alobi batambola mingi a témoigner nanouté mozomona kaka prière nenga ba bonde la pona mwana oyo ba mwana ba tamboline mingi ba bibo salaye ezalaka makasi esali déjà 2 ans ba batamboli partout ba dépenser ba mbongo ba ke wapi ba kete na ba église pe ba kei mais mwana atikali kozwa solution te atikali kozwa pe le bi côté mama na yo ki sangwa nzamba prophète David gen le shekina de l'éternel habite tikana ona kende pe nzamba prophète qui s'amoua en angaï bien aimé de le seigneur nani n'a gambo à rési baba lancé le biso totalement ma kamnini zama prophète David azo sa na katabo moua mouanou tolanda image après mené à l'hôpital Bien aimé dans le Seigneur, bon outil kolanda image, ma kandenga ni papa zobonde la pona mwana oyo. Bien aimé, namoni na ngamba régie fait balukela ngaba tie la biso, lo lenge nini résultat mwana oyo makamde mama na témoigna ki esengoni mama na zonga ki nango. Bien aimé dans le Seigneur. Et bon oyo zo landangai, oyebi mwana na ya umeli tangu mulai na maladi, oyebi mwana na ya umeli tangu mulai na pasi, botamboli na yebali yebino bambongo na ba faux prophète, ba kosi bino na ba guérison ya lokuta. Bien aimé dans le Seigneur. Boyane en église ainsi dit l'Éternel. Nzamba prophète David a kozanga te kokota sa guérison miracle na bomo ya ndeko na yo. Olobi te mama na biso docteur a ebisi biso to zonga na ndaku. Ah pona bango mayele na Yesu ki. Yaya bisika mayela ba te sukaka yango nde ya Nzambe bandaka. Nzamba linga ki ba docteur ba koma na suka pona malade ya ndeko na yo. Pona malade ya mama abino. Po ye tangu ya zo telema azo sala azo
Nazobi qui saye, gloire ne salanine, et tombouama, boyan en église ainsi dit l'éternel, nazo bengi sabino, boyan aye bien aimé, église ainsi dit l'éternel, tozo sambe la mardi, mokona mardi de 16h30 à 19h30, vendredi, mokona vendredi de 16h30 à 19h30, samedi tozo na tolo na se bien aimé, yakana mikumba na yue pa yan zambe, moutunyo soto na se yakaka anali puta, tikela nzambe ki tia vanda, talaka soza matanga muto apeke sote ya hebi sote ke kova na kitite yo moko sozu problem moko esoke na motema omona kutu kite lokote ozo vana se se pose yo moni nzamba revela ki momo sali na ye to tchaka tolo na se yakana makambu na yo oe lelisa o tango molai pasue umela tango molai wana yako explika ngon zambe talo bete li bate bele masolo na yo batikali ko memelo solution te talo kenda patata mwasi na bino ozo ke kolela ozo ke pa noko na bino na maya misu motika luko zo solution te yaka na tolo na se nzamba prophète David azo sala makambo minene pe akokamwa bien aimé linga ko sola na nzambe mingi yaka bien aimé to sambele longo to tombo la gloire nzambe et tombo ama nzamba ko zanga te ko selo makambo minene pe akokamwa bien aimé nazo bengi so yaka na église sidi l'éternel ezo mina veni Panzi, numéro 33. Tozana Are Manzengele. Tozana direction à Kimwenza. Tozana commune Yamakala. Bien aimé, ceux qui ont une église ainsi dit l'éternel, au cause de la décité. Zamba prophète David Gen, à cause de la tekokota, makamba vina yo bien aimé. Tozana séminaire, tozo préparé bien aimé. Ma papa m'a tel yango même Zamba. A quel loukan Zambé. Donc à quel solana Zambé. Zamba tel solo lengenini. A kotali sabiso. Makamba zo ou te paye. Potozala kana posa. To sa vie éternelle bien-aimé pour ma pangu mituka mbongo nyose kolekana meliloba na nzambe ekotikala ko kolekana tata mukolo moko bien-aimé bazalaki na pasi Yesu atindaki liloba lilobe yake kangola kibango c'est pour cela yango moni pe atindi pe momo sali na ye mata zamba kendo lukango kutana na ngai ngana oriento lolenge nini otambusa peuple bien-aimé yaka kozanga yango te na seminaire na bondelio na siprio yaka ezabo ya yomoko olobi tenga na kokosela nzambe te nde nazano jeune fille bien aimé viba prepara ngo so mwa saza nzemi so sele etite ozolio bota posta ila mwana let ba oseka yo ba ozanga meme kushi ya oyambela mwana eza pende moko na vie chrétienne prepare vie chrétienne na yo oyebite tangu nini liwe kokanga yo peut-être e la kayote ezo okotyo ke lala otikali pona libela mususo kyoke sokola otikali pona libela molobi te ngana osela kanza metina ko mama mubimba nani ayebiso ke ko mama mubimba préparer malamu nzota malade ekumi saka nzambe te bien aimé nazo bengso église ainsi dit l'éternel ya kanza ma prophète David akozanga te ko salo makambo aminene nani na ngamba resi baba lancele biso nanu ba image to ninga to la kisa bien aimé otala ndenge nini ainsi dit l'éternel ezaka te oli sakoli yo le bien akeka na yo ka prophétie mais batali sabiso le lengeni ainsi dit l'éternel to sambela ka kit na biso le kanaka ndenge nini bien aimé fo luka nzambe na profondeur o sambela ko tam so jenaka de 12h de 18h jusqu'à 12h au kati o ko koma 18h te to mo moni li kambu na yo ozozo a changement te ozozo la ngwe ya note changer façon à prière même ana pe a changé qui façon prière naï bien aimé balak sabiso le renge nini n'église ainsi dit l'éternel to luka kanzambe to na image Thank you.
Seigneur, où tu kolanda lo lengeni l'église ainsi dit l'Éternel, to sambela kato luka kanzambe. Bien-aimé, ozoyoka kombo église ainsi dit l'Éternel. Donc elobi Yahweh Nzambe. Et bongo makambo Yahweh Nzambe lobaka, nanya longola kango. Donc Yahweh Nzambe soki alobi etikala kandio, c'est bongo. Donc Yahweh soki alobaki okobonga. Donc jamais la kamutu atikalo la kokokisate. Donc soki alakio efako eko kisamakaka. Donc yopen mutozo lingo ya église ainsi dit l'Éternel. Na encourage yakana kondima. Yakana kondima nyo solobi te. Ngape na kei nakutana Yahweh Nzambe. Lokole lobi Yahweh Nzambe. Ngape makambo ya lobaki ya malamu pona ngai eko kisama. Talaba prophétisela yo na banzela na babisi. Na prophétie ngo tilelo. Eko kisama te. Balaka yo makamine baloba ko ko voyage. Omoni ndengo sa no ko bonga. Me etika ko bonga te pourquoi? Po yo mona ngo do o mi pesa ka te ko loba ke te. Ezape ya solo nzambe mutu a lobi na ngai. O sezira ki ango te. O kote la ngo ma bonde li. O loba te na ke luka nzambe. Po makambo ba lobi na ngai. Eko kisama. Bien aimé dans le Seigneur. Omoni ya bakuke. Tangu Yesu alaka kiye. Atika la ki kaka na portu. Negu. Zazo izela kaka tibilaka na ye eko kisama kibilaka bakuki elanda ke na ndakute eyaki kolande na eglise bisika ndo sela nzambe ne bisike kokisemela kiye me biso lelo tozala suba bakuki te so to moni e wumeli na sanze na ke kotoyo bien aimé dans le Seigneur ondi makateke Yesu azalaka ondi makateke nzamba salaka ngana ye ko confirmer yo nzamba zali pe azo sala tangwa miracle esili nanute pe etikala Kole kanate, bien aimé, yaka n'église ainsi dit l'Éternel. Yaka bien aimé. Zamba prophète David Gen. Aso salama kamba minene pe akokama. Olandi le lengenin batuba zobondela. Bien aimé, yaya, nazoe biso lelo. Eza prophète David Gen ite mutabi kisakabatu. Eza yesu ye moko mutu ya Nazarete. Yende mutabi kisaka. Ye kakaze instrima pamba. Azaka pundo nzamba zo etilize. Bien aimé, eza pe le lenge moko yo. Talaba grasa wata nzamba oku. Kunda yango ozoba grâce nzambo tsana sali peka olobi na osela nzambe te nazaro na mai na makira efera melankoi efera mela primisa e kotela nzambe za distraction nani ebisio fo primisa nande zomela eza distraction makasi ya vina yo omoni botolo zo ke kota wana eza distraction makasi na kata vina yo linga nzambe na kata vina yo nzamba kozanga te kosela yo ya minene nzamba kozanga te kosela yo ya kokamwa nzamba kozanga te ko changer makambu ya vina yo bien aimé yako linga nzambe po nzamba sala makambu asika na kati ya bomo ina yo bien aimé dans le Seigneur na kati église ainsi dit l'Éternel bazo organiser milulu moko ya munene bien aimé nzamba zolo bakati ya mosali na ye bien aimé kala mingi te bozongi ya Yesu bozongi ya Yesu za kala mingi te yo bi banda babanda koloba Yesu ango akoya Yesu ango atikala koya te bien aimé osomo na tetala nde bato azokufa bato bazokufa mutakocha lali ya kufi mutababimika bo asala kisida kei ngana mona na ngola mabele zoli ya batu bien aimé mutabimaka lobi na ke luka diama me kozonga Et le yeux na mboka mabele lié mutu et kamu sanga na bi oh comment c'est possible mabele bo mabatu bien aimé lingo bongisa okufa na Yesu osekwa na Yesu kala mingi te nzamba zozonga kala mingi te Yesu azoya linga Yesu aya ozala boni relation na ye okufa na ye osekwa pe na ye bien aimé pourtant trompette ko beta bien aimé ozala bato liboso ya kosekwa bato liboso ba kosekwa bazaba chrétien bandimeli Yesu na solo pe na bosembo wazo sela nzambe na kobanga ye tala yo banga ka nzambe te omanka ba pasteur mingi tala yo banga banga nzambe te dimotiaka te ofando pesa te soba pesio musala olobinga na okokate na osala ngote me so mutaye lukiro makambwa mbango zo tele muzo swana bien aimé nzamba zana posa na yo azana posa na yo mto bungi nzela osonga na kati ya nzela nzamba zana posa na yo yo mto ebikete e pana nge siri ngana obonga lisute Yesu azapa na posa na yo yakapota sala nini abongisa vina yo po gloire na ye sala nini etombwama na bengson église ainsi dit l'Éternel ezwa mina veni panzi limerona yango
33. Tozana commune Yamakala. Tozana Are Manzengele. Direction est Kimwenza. Bien aimé ceux qui ont l'église ainsi dit l'Éternel. Okozala des cités. Bayana Maya mis une église ainsi. Bazonga na koseka. Bazonga na esengo. Bazonga na joie. Pourquoi pas yote? Ozoape joie wana. Pona nini yote. Yopozo esengo wana. Oh baninga bazwa ki bien aimé. Ezana nous retarte. Est-ce qu'à cause à la retarte? Atamu kolomoko. Bien à moment ni David na Bible. Tango akenda ki na champ de bataille. Papa na tinda ki ye. Ake kotike la bande konaye biloko. David akenda te po abunda. Ba yane tan ba moni ye. Tango ki Saoul azo prepare. Azo ebsa batu pour proposer batu. Oya ko bundane soute wana. Oya ko gagne ye. Na ko pesa ye mbongo. Na ko pesa ye mwasi. Na ko se ele nyoso. Bien aimé dans le Seigneur. Mais David ete ake intere wana te. Ayoka ki pasi. Ne bando finga. Nzamba Israel. Yango moni David lataki makasi wana ezaiki yete mtabundaki Yesu Kristu yende mtabunda po kata Goliath mtu bien aimé mais tangu David abunda longa ba yano bazaki ba soda ba mamu nokekanga me bango mais liboso ba yese ke longa kuna mtu alolendo ezali longa mo pena yu tango betela baninga li solo na ke église eh ba baba banda osambela est-ce que ba sanza nde bokenda osambela wana est-ce que bozwa kanin bien aimé dans le Seigneur na okoso tozo préparer vie éternelle mtu a préparer vie éternelle azate esa yomoko ya kanzamba prophète David azanga te ko sala makambo minene na kata vina yo église site internet to sambela moko na mardi de 16h30 à 19h30 église site internet to sambela ka moko na vendredi de 16h30 à 19h30 dimanche to sambela samedi to sana tolo na se bien aimé ya kanali puta na yo Yakana liputa na yo oye bi sanzambe makambo ezala kati ya motema na yo ba paso ba secret motema oye lo bana ngo mari misamu na betele ye masolo akati yaka mokolo a samedi obeta masolo akati na mobali alibala oye ko decevoir yote ata mokolo moko egre site internet osambela ka dimanche kulte banda ka de 8h30 à 12h30 Bien aimé, mouton amoutazon yina ndaku na ye. Yakan zambe, azangate ko sala makambwa minene, nakati a vina yo. Bien aimé, tozo prepare seminaire à mounene. Bien aimé, yakan zambe, asala makambwa sika, pe makambwa minene, nakati ya vina yo. Yokana nou tem, temo yo bien aimé, don eza tem moko tre prophétique. Bien aimé, don zambe, na ebite, amoni ke bana ne basa ya kobunga mingi. L'église a l'église à battre à biso, au coquin de poto, au cobala, au cozoambongo, tant au monico zobalate, au robinzambe wana salakate, tant au monico zumbongote, au robinzambe wana salakate, orkete, ezabiso de Tolukanzambe mabe, Tolukanzambe biente, menzambazan po sanayo, tant soit ebisaki ondenguana, potang yoko ya, omi diniso lukien à profondeur, zambazangite, komi monisama, nakata vinayo. Temo papa zo parle nango, na seminaire ou ekobanda, le 26 ya août bien aimé to suki sango le premier ya 9e mois Zamba Israël soki oyé donc na bengi sabino bato boza bato malade ozana malade ne umeli tango molai onga na mona kate na kota ba dossier na musala bazwa kangai te nde na zaboye ba minga nga balobi nga na kobika lisusu te yaka na tem na seminaire oyo donc zamba prophète akozanga te komi moni sama akozanga te ko sala makambo minene na kata ba vina biso temo papa zo parle na Le retour de l'arbre d'olive en Israël. Donc, bien aimé dans le Seigneur, yakan zamba Israël, a kozanga te ko sala makambwa minene na kati ya vina yo. Bien aimé, yaka yo po bénéficier na teme kitoko yo. Yaka yo po bénéficier zamba prophète David gen a sala makambwa minene pe akokamwa na kati ya vina yo. Kole ki se temo boyete, yakan zamba prophète, c'est qu'a monique bana ne baze ya kobunga mingi. Bana na ema te ya bazo kendo kozwa ezo tombo la kombo nzambe te yaka nzamba talisa yo bozongia yesu eza kala mingi te nzambe kala mingi ta zozonga na sena mokili oyo yaka lingike alingi te oke na mfer nzamba lingi yepe yope ozana lobo kwa tata to yemba ozana ozana bisika moko to yemba nkembo ozana bisika moko na ye longo bien eme tala lolenge ni yosa ili nzambe makasi litomba nini na moko na suka oratebo konzali kolo Ok, nan fer. Et koza la passe mingi makasi. Ta lo lengi oyembe la kanzambe. Msusu, oyembe la nzambe. Oyebi nzambe wana biente. Ya kanzamba prophète David gen. Azangate
te kosala makambo ya minene na kati ya vie na yo na kati ya séminaire oyo bien aimé za milulu moko munene bien aimé ya kanzambe asala ya kokamwa onde kona yo libumwe vimba ye onde kona yo ndengo zawana batambola na ye na hôpital bomba minganga bazongi sabino ye na ndaku yaka na une église incidie l'éternel bien aimé yaka na ye na séminaire lingo bandango banane bandeli pata mukolo moko te o raté makamala mo ezobi ma bien aimé yaka nzamba prophète asangate koselo bolamu yaka nzamba prophète David Gen asangate kokota makambo avina yo yaka nzamba prophète David Gen asangate kosepelisa yo bien aimé tala nanu bobandana mobali malamu bobondi ko préparer libala bo préparer libala na bino bosobilo ko libala me komi kana mona ngonga suka mobala zubilo ko wana akebani mwasi mususu bien aimé yo zaona ka pona kolela peut-être le kolo mbali boso eye mbala mi balé okomi nango tina 3e coup wana bien aimé yaka nzamba prophète akata yo ezel esengo mwasi abala to botamaka to salisi fecha ko boba salisi bso fecha ko botama basa ese mso fete anniversaire mais suka na yango e fo bala okota na ndako alibala bien aimé dans le seigneur tala yo mabale de via kayo e kenda pa batu mususu tala yo bisengo wana e kenda ra pa batu mususu omona yo moni passe na mobali meto ko mobala zimbongo alobi yo lisusu te oza su mwa sa niveau na ngai te ya kanzamba prophète David Gen akota makambo vina yo peut-être na libota na bino balakela bino mabe balobake bateka mabala na bino ya kanzamba prophète David Gen, akena ko récupérer mino mabala wana, biska bateka ango, mukobando teka ango, nzamba prophète David Gen, azalaka wana, yaka délivrance no yango. Néglige ainsi dit l'Éternel. Et zom na veni panz, numéro 33. Tozana are manzengele, tozana direction e kimwenza, tozana commune ya makala, bien aimé dans le Seigneur. Bali moro zomona wana, cette télévision no, bien aimé, benga bali moro wana, ton mususo kazo bungi, bien aimé, toye bana ko orienter yo, le lengo ni no kutana yo. Ngana zoke ne kaka pona kuta na prophète asakola pona ngai bien aimé yako yoka maloba na nzambe vraie prophétie esa parole de Dieu tango yoki ozaiki ako bunga bien aimé ozonga na nzera tango yoki olobite makambo baotea onye prophète na zolo beleka zina ngai esa saint esprit de Dieu oya yebi ba shock na yo yango zolo ba poyo bika poyo sanze nzamba lingi yo mingi bien aimé nzamba lingi yo makasi yango azotike lo viwana o vivre ka bien aimé komona ngote ke eza azar ke nzamba zo salela ngai te nzamba zo abwaki singai nzamba tikala ko bwaki sa yote yaka ne dien sidi l'éternel nzamba kozanga te kokota makati makambo vina yo yaka bien aimé soko lingi okuta na prophète yako kotina nu kilte obondolo yo ki mateya na sima kilte bien aimé papa za papa na biso nyonso akozanga te koyamba yo bien aimé ko wela na nte potala mbala kombe ba peso ba prophétie ba peso ba prophétie mais alobi te nzamba prophète David azana posa ozala enseigner azana posa lobi ozala mutu azana posa peke lobi o défendre komo na ye o ko défendre ngo kaka te na prophétie o ko défendre ngo à travers parole we kokota na kati ya vie na yo et tongi osali oke ozala mutu bato bako mono pamba mais linga nzamba Israël amona yo ozana intérêt azana intérêt mobu na kati na yo atia ba mbuma na kati no yo yeba kate atia ba mbuma malamu oyo soto telemi abana moko na suka na oseku sa mabanga po basakola koko katate ke mabanga ngo oseku seza mabanga kayu eza ba brique eza ngai na yo o to saki ba twa pamba ba tukutu ba mutu mswa na fami ba omono lo kote mais nzamba yebaki le pourquoi ataki yo pene pene ya musali na ye ya kan église sidi l'éternel okozala de cité yo mtozo landa ngai peut-être wako kutanga na katikati bien aimé dans le seigneur émission zo landa eza émission le cri d'un coq ezo kamba mon église ainsi dit l'éternel ezo mina veni panz numéro 33 toza na direction e kimwenza toza na commune ya makala arena biso eza manzengele bien aimé soki oyé okozala de cité nzamba prophète David akokota makambu na yo na mona batu ba ya maladi bazonga na maladi na bangote na mona batu ba yana bibembe bibembe c'est quoi de grand ainsi dit l'éternel pourquoi pas yo tala benedi pamboli na yo étoile na yo bakunda yango mais ya kanza ma prophète David a picola
étoile na wana bisika bakunda bien aimé zama prophète akozanga te koselo makamba kokamwa nani na ngamba reci ba balancer le biso totala makamba nini zama prophète azo sala na kata bomo ya batu totala lolenge nini prophète nzambe tozo bonde le longo biso nyoso yo lobita muso kenda eka na eglise na pona prophétie enseignement pezali linga na vino za l'enseigner tola na makamba nini zama prophète azo sala na bomo ya batu. Mais c'est ton conquistant. Mais ça, ton monde à la grâce à qui il y a pour être monstre. Ça, parce que ton monde a remis la révélation de Jésus-Christ. Mais ma vie, c'est la révélation des gens. Mais ma vie, révélation à Jésus-Christ. Bien aimé, vous avez dit que révéler ma capo et mon papa et d'accord à Jésus-Christ, vous en avez. Amen. Alors, jamais, n'a pas. Amen. Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Okay. Et qu'il l'a fait connaître par l'envoi de son nom. Ah, il est assez de deux hier par le moment et en moi j'ai naillé. Alors, oui, assez de deux hier par le moment et en moi j'ai naillé. Oh, l'ange, septième ange est là pour sonner trompette. Parce que quand il y a un et vous allez la trompette, les outils et vous allez la voix. Puis le livre au son de la trompette. Vous voyez ma campagne dans Othéa. Dans Othéa, plus pour nous préparer l'église, il y a un peu de calamité sur ce son. Amen. Amen. Il y a un peu de calamité sur ce son. Il y a un peu de calamité sur ce son. Un jour, on peut payer sur ce son. Amen. Il y a un peu de calamité sur ce son. Il y a un peu de calamité sur ce son. Il y a un peu de calamité sur ce son. Mais il y a un peu de calamité sur ce son. Il y a un peu de calamité sur ce son. Amen. Habitant au septième ange, donc n'a mon mot pour bâtir les mamans par Dieu, on va compagnie. Et qu'il a fait connaître par l'envoi de son ange. À cause de ça, depuis le deuxième, maintenant mon mot et à moi, j'ai naillé. Oh mon mot et à ange, c'est la voix du Seigneur. Oui. Nous trois compères, ça veut dire que nous devons découvrir, nous devons connaître les voix et en Zambé. Et ça n'a pas. Zambé, il y a mon mot, à cause de la vie, nous devons découvrir tant que l'ange a mauvais de la trompette. Amen. Yaya, attends, on est là, il n'y a pas de trompette roubette un jour. Attends, on est là, il n'y a pas de trompette roubette un jour. Bien aimé, enseignement, il faut que vous ayez pour la bâton de sous, mais bâton va vous compagner à vos pieds. Parfois, pour vous. Amen. Tout va, amen. Amen. Ok. Par l'envoi de son ange à son serviteur Jean. Dans mon moment, il y a ange, il y a un ange, il y a un ange, il y a Jean. Lequel a attesté la parole de Dieu? Et le témoignage de Jésus. Priez à Tatola qui ni Tatoli na Yesu. Tout ce qu'il a vu. Et revenons à mon âge. Le verset 3. Et avec celui qui lit. Ah, et c'est mon amotoyo à Tatanga. Et ceux qui entendent les paroles de la prophétie. Et où y a Zoyo Kamalo Baya Lisakoli. Et qui garde les choses qui y sont écrites. Si vous constatez l'abomination dans la désolation, entrez dans les lieux très saints, vous les lecteurs soyez prudents. Ce que mon père m'a dit, vous comptez à l'église, nous avons passé maintenant, c'est le roi à l'état saté. Nous avons maintenant violé le roi à l'état saté. Pas à quoi escroquer le roi à l'état saté. Attention, il n'y a pas que ton homme n'a pas quoi souka. Bien aimé
dans le Seigneur, où tu colanda image. Ozo raté ma kambwa minene, ozo raté ba enseignement, ozo raté ma te akitoko. O ezo te ya manakati n'église bien aimé. Yaka nzambe, okolingaka, ta nzambe azo filmer batu. Nakati ya seni na ye, yo poza la ka bien aimé. Yaka nzambe azangate, kokota ma kambwa vina yo. Yaka longwa nakati administration mokili bien aimé. Yaka n'église ainsi dit l'Éternel, to luka ka nzambe, to sambe la ka. Po nzambe sala nini, akota ma kambwa vina biso. Po moko na suka, to zanga pe vie éternalité. Yaka nzamba ko zanga te kokota makambo vina yo. Yo lo baka te ngana ko témoigner kaka so nzamba pesinga imbongo. Peut-être bien aimé obota kana pasi yo bota kana césarienne ta lo bota na césarienne trois fois. Bien aimé kambele kota na nzoto na yo. Et so ta nzamba sala mwasi abota na césarienne te. Force ya ko bota mwasi nzambe mutapesa ngo. So monye komi ke makamba césarienne et komi complication monde des ténèbres. Ta la bando banda moi sinon banda bota na césarienne lukan zambe na ben si vinu neglen si di l'Éternel bo ya bo lukan zambe afin que imorazi wana ya ko bota kana ba césarienne et si la bien aimé o bando kara bo moi sinon ke omoni o ko muta makanisi ebele ya na bota kana césarienne bien aimé tana na kata li bota na bino bien aimé li ba les aka passe kote ke za na passe po bote ke za problème o koko banda no bien mais suka longo fo kweya donc o koko banda no voyage suka na yo e fo katana na nzela o bo voyage kina muninga famille entelle moko na bango dinda ki na mai bien aimé yaka nigre ainsi dit l'Éternel nzamba prophète David alongo la malédiction na o batira bino tang mulai na kati ya libota na bino nzamba prophète azanzambo azo sala azanzambo akota makambo abatu akota makambo na biso na kati ya banda kute akota makambo na biso te na kati ya distraction te bien aimé akota makambo na biso so te sérieux na kati ya vie na biso to lingie le quoi mokonzi pe mobix na biso na lobi non likambo nga na zanango ezaka na le sel mu tout o ya kotango ezaka Jésus Christ mutu ya Nazareth so akoti makambo vinanga ndena ko zwa esengo yo pe yaka n'église ainsi dit l'Éternel nzamba prophète azangate kokota makambo vina yo bien aimé na ningi na bazo bengisa yo yaka n'église ainsi dit l'Éternel nzambe a prophète akozangate kosala makambo minene kosala makambo kokamwa kosala makambo miracle na kati ya libota na yo bien aimé na nazo bengiso yaka okozala de cité yo mto tamboli tangu mulai boketi na bamboka pona maladi wana boke ko constituer ti banganga pona maladi wana babengi ngo maladi incurable na église to bien ngo ba ka résistant o yo résister bien aimé eloko mokote elekra kanzambe na makasi eloko mokote nzamba lembana yango zama kota likambu abanda ngo ne bandeli asika ngo na katikati nzambe so akoti makambo vina yo kino na suka so kino na moni bia note bien aimé kotika koluka nzambe te so kino na moni sengo te kotika te kangama na nzambe po nzamba sala nini asero makambo ko kamwa pia asero makambo minene asero makambo miraka asero makambo sengo bien aimé na bengi sio bien aimé dans le Seigneur ko rate te na milulu a malamu moyo o ezo bandela biso le 26 août. Bien aimé dans le Seigneur, il y a qu'à bien aimé, aussi la première. Bien aimé, il y a qu'un zamba prophète David, azangate kosé lo makambo esengo bien aimé, korate séminaire ote. Bien aimé, il y a qu'un temi kitoko bazolo bela bien aimé. Il y a qu'un zamba prophète David, azangate kokota makambo vina yo. Il y a qu'à yo pose à la participer, na katia thème oyo. O bénéficie pe makambo minene bien aimé. Nazo bengi somu kona séminaire o y a qu'à. Ezo banda le 26 bien aimé. Il y a ou toto zoami. Bien aimé nzamba prophète akozanga te kokota makambo vina yo. Bien aimé dans le Seigneur, yo mutolanda ki biso bien aimé owe okuta biso to komi deja na suka to banjo ke na suka na pesi yo courage mesana na kolanda ngai mesana kolanda emiso le cri d'un coq na pesi yo courage yo mto zwaka ba numero ozwaka ba adresse ozwaka bo lembu ya koya oyaka te. Bien aimé na pesi yo courage yaka soki oyé okozala desite nzamba kozanga te kokota makambo vina yo. Bien aimé bana na okena ko cité
na pesi merci na yo muto landa kingai na bosani pete ko pesa merci na équipe technique papa na biso a filmé kalata azo filmer malamu papa na biso papa Cédric nzamba Israël nzamba prophète David azanga te na ko pambolo pe sobo mo imulai po misala malamu azo sala ezo ndi mama e pa ye moko Yesu Christ muto ya Nazareth ezo nzi mama pe e pa prophète David gen le shekina de l'éternel na bosani pete nzamba pambola mama Colette Ibumbu abota zizi mulumbu nzamba pambola ye pe nazo bosana te papa na nga prophète David gen le shekina de l'éternel mon papa na pesio merci papa merci pour l'encadrement merci mingi na bino batu bolanda kingai tika nzamba lola nzamba Israël a pambola yo merci au revoir. Makolo wana ngaina gozala go apie Makolo wana Makolo wana ngaina na gozala wa apie Papa yo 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 gozala wa apie Papa yo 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 Papa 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 yo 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 Papa yo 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 Ni ma condimion, ni ma condimion.